Avant mwana wana azalaki na se banda ntongo, tozoluka intervention. Aza mwana bebe, ebele bamwa, koza 4 mois, 3 mois nde mwana wana azali. Donc aboti, aye kobwaka ye. Aboti ye, aye kobwaka ye, abwati ye na se apo bato. Vie nanga, eloko aloba ya te, mais tonyongwaka bajeune fille olinga mobali atie. Papa, je suis journaliste, loba. Atie ozemi mpo ozwi mwana, osa nini, oye obwaki mwana ya nango normal te. Mwana babwaki banda 5 heures, ti toza awa 15 heures. Yango oyo mwana baya kobimisa ebembe awa te. Mboka eza nini? Toyeba te. Kafuta, bien aimé dans le Seigneur, babwaki mwana moke oyo Limete, babwaki mwana moke. Toza na Kalamu, mwana ye wana baboti, aza na 4 mois, bien aimé dans le Seigneur. Donc asi akufi déjà. Selon oyo ekoloba. Na ngai esengaka mpasi po koluka mbongo eza bafaçon nyonso. Mome koketika ata na église mpe na orphelinat, eloko osala, eloko ya boye, vraiment esali mpasi makasi wana koboma molimo moto ya bien. Alobi balingi atika ye ata na bamasere, babokola ye, akola. Olie kobwaka ye boye, akobota lisusu te. Ye akozwa eloko, akobota lisusu te mpo na mwana wana. Atika ye te. Place nyonso mama wana akozala, mwana yo mosuni nde okufi, molimo na yo ekufi te. Tungisa ye partout, basala Nzambe nyonso bolakela mama oyo mabe, Nzambe apunir ye. Ndenge azala, abota lisusu te, abota lisusu te. Tovandi no mpena lese, ozolia, ozwi mwana oyo kobwaka awa, mwana kufa. Combien de mois, maman? Bazoloba aza na nouveau 9 mois, aza 9 mois. Mwana aza moins de 8 mois. Moins de 8 mois. Mama, yo mama moboto, koloba nini na bandeko bazolanda yo? Bana tozobota nde toyebi eloko tokoki kosala te. Tozomona boye, motema ezosala mpasi, toza na liloba koloba te. Mama, mwana oyo nakotala ye, nakomona aza na combien de mois? Bon, kotala boye nani namoni bafongoli te, bazoloba moins de 9 mois, moins de 9 mois. Yo monaki? Avant mwana wana azalaki na se banda ntongo, tozoluka intervention. Aza mwana bebe, ebele bamwa, koza 4 mois, 3 mois nde mwana wana azali. Donc aboti, aye kobwaka ye. Aboti ye, aye kobwaka ye, abwati ye na se apo bato ya mitema malamu na ntongo wana nde bakobimisa mwana, nde bakitisi ye wana. Batie ye wana. Batie wana parce que babanda osenga Croix Rouge aya. Croix Rouge aye te. Croix Rouge aye te, ata la polise baye te. Baoyo bazalaki awa bayika, batali ka boye, bazongi na bango. Ok, voilà, ndeko koloba. Vie nanga, eloko aloba ya te, mais tonyongwaka bajeune fille olinga mobali atie. Papa, je suis journaliste, loba. Atie ozemi mpo ozwi mwana, osa nini, oye obwaki mwana ya nango normal te. Mwana babwaki banda 5 heures, ti toza awa 15 heures. Yango oyo mwana baya kobimisa ebembe awa te. Mboka eza nini? Toyeba te. Ok, voilà, babwaki mwana. Bien aimé dans le Seigneur, tozali côté ya église ya Soni, tozali na commune, tozali côté ya église ya Soni Kafuta. Bien aimé dans le Seigneur, babwaki mwana moke oyo Limete, babwaki mwana moke. Toza na Kalamu, mwana ye wana baboti, aza na 4 mois, bien aimé dans le Seigneur. Donc asi akufi déjà, mwana asi akufi déjà. Est ce que bandeko mosusu oza na Tozosenga depuis 5 heures, mwana mama aye kobwaka mwana awa, solution ezwami te, eloko moko te. Tozomona mpe solution moko te, solution ezwama. Agent ya Croix Rouge baye te. Baye nanu te, molie mpe aye nanu te mpona fima azwa charge ya biloko oyo. Depuis ntongo ti sikoyo 13 heures, solution moko eza te. Voilà, nani aza na eloko ya kobakisa? Yo mwana mwasi, eloko nini okoloba? Na ngai esengaka mpasi po koluka mbongo eza bafaçon nyonso. Mome koketika ata na église mpe na orphelinat, eloko osala, eloko ya boye, vraiment esali mpasi makasi wana koboma molimo moto ya bien. FTP, voilà, bien aimé dans les oloba. Oui, ah, situation tozo déplorer bandeko na biso ya basi. Kasi bino nde bopesa bango bazemi no bokozwaopesi faute na biso nalobi tozongisela faute na leta. Bo leta soki apesa ye bapapa misala, misala eza na mboka to biso bajeune tozosala makambo oyo ezala te. Ngai nauti kobota, nauti kosomba biloko na ngai, nazwi charge na ngai ndenge nini, nazwi charge na mwana na peine 2 mois. Sala misala eza te, to ya chômage eleki mingi, kindumba eye mingi na bana basi. Mwana mwasi oyo balambi pondu na ndako na matembele, ayeba mobali atindi eleki yaya, alobi azangi mbongo ya Thomson. Vraiment, mama oloba ni mama oloba. Alobi balingi atika ye ata na bamasere babokola ye akola olie kobwaka ye boye akobota lisusu te, ye akozwa eloko akobota lisusu te mpo na mwana wana. Atika ye te, place nyonso mama wana akozala. Mwana yo mosuni nde okufi, molimo na ye ekufi te. Tungisa ye partout, basala Nzambe nyonso bolakela mama oyo mabe, Nzambe afinira ye. Toza na etat de droit, okokende partout, okotika mwana kenza, toyebi te soki ye nde akoya kobongisela biso mboka na mikolo eza koya. Oyo asali wana mabele na likolo bayoka ye, bayamba ye. Eza contre liloba Nzambe. Olobi nini papa? Contre liloba Nzambe. Ndenge babotaki na mokili, nde ndenge mpe mwana omoni asali une grande erreur ya bolingo ya Voilà, bien aimé, tozali na komi na Kalamu, baye kobwaka mwana moke, donc aboti mpe normal, awume pendant 9 mois, aboti na ye, après avoir kobota aye kobwaka ye. Azobwaka eske ye babwakisaki ye nana? Ata vi ebwakisi yo, me yo kobwaka te mwana. Mwana ye wana. Wana suka pasi komona makambo boye, oyo eza suka ya pasi. Mboka na biso bato mosusu mpe bato mitema malamu bazali. Donc mwana ye wana aza na se, bien aimé dans le Seigneur. Misala eta boye, bafrene eza ebele, omoni pasi, souffrance eleki, okokepa bato mosusu. Tala solution, 9 mois, tala mosala mwana ye ya souffrance, azemi, tala azwi mwana abwaki ye. Ce n'est pas ça. Nzambe alimisa ye bisika aza. Ok. Voilà, bien aimé dans le Seigneur, tout le monde bazo regretter na acte oyo bauti kosala, bien aimé. Babwaki mwana na mai ya Kalamu, bien aimé dans le Seigneur, après avoir kobota mwana na ye, bébé aza wana, aza soki na bajour, soki mpe na un mois, ye wana aza na se, mokolo mwana aye kobwaka ye. Nayebi te molimo nini epousse ye, bien aimé dans le Seigneur. Ok. Kongo na biso ekomi boye, mpasi eleki nde bwana bakomobwakama boye. Déjà supporté, déjà omemi charge 19 mois, okoki kofanda te, okoko. Nzambe alaki na ye. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur, vous tous qui nous suivez de partout, nous sommes dans la commune de Kalamou, précisément à côté de l'église, il y a pasteur Soni Kafuta, na mai ya Kalamu, esika nini baye kobwaka mwana moke azali bébé, ye wana. Bandeko mosusu balobi ti ero azaka wana, bandeko ya Croix baye kozwa ye te, peut-être asi akufi ou comment batiki ye boye. Donc tozo déplorer vraiment makasi, bien aimé. Keninga azala ata bali moto ambonga kobota te, ata alingi bana wapi akobota te. Likambo asali ezalaka te, aza motema makasi. Mwana azotala boto obwaki na sa propre, akobota lisusu te mwana mwasi wana. Voilà, bamama basiliki, eza vraiment mpasi makasi, bien aimé dans le Seigneur, mais ya solo koma mama oyo asambwa na lifelo, asantire moto ya lifelo place nyonso ye azali. Soki yo moto opesaka bana, bato baolela bana, ye azobwaka bana boye, Nzambe abanda ovivre na lifelo banda lelo. Okoti mwana moke ayeba te eloko moko te, asala ata lisumu moko te, mwana akufi, babwaki banda ntongo. Abwaki ye. Sikoyo nde aza na Nzambe abanda otinda ye mwa mwasi wana lindelo banda lelo. Mais au juste bande wa Croix Rouge ni la police basali eloko moko te. Mais peut-être mwana oyo aza vivant, bakoki ko intervenir te. Toyebi kutu te mpo banda ntongo, soki aza vivant, soki aza vivant te, toyebi lisusu te mpo banda ntongo. Ezala l'État, ezala Croix Rouge, ezala ata autorité moko ke mpo banda ntongo, banda 6 heures avant bato nyonso baleka misala, bato batondaki awa mpona kolakisa likambo oyo ekomeli biso awa. Mais ata mutu moko te aye na intervention te. Toyebi te ntina mwana ekomi boye, moyen nini mwana oyo akolongwa awa akende ata na cimetière, toyebi te. Ok, voilà, bandeko bazotala nde babwaki mwana moke oyo ya bébé. Bozomona bino moko na bilili, bien aimé dans le Seigneur, tout le monde est là, bazali vraiment étonné na acte ndeko ya mwasi awuti kosala après avoir kobota. Nayebi te abotaki ye na hôpital nini, aye abwaki ye, bien aimé dans le Seigneur. Donc c'est ça quoi. Bala kolongola ata zemi ke kobwaka motu déjà osi oboti. Asali mpe 9 mois. Ye na mokili okobatela ye kaka kokola. Voilà. Nzambe mwasi Nzambe apine mabe, aboma ya ta mpo nanga, aboma ya ta mpo biloko ata Nzambe apine mabe akota. Papa, liloba ezali, liloba ezali mpona bandeko na biso ya basi. Mwana omemi 9 mois, onyokami na ye, oyo kobwaka ye awa, akufi mpona nini? Bandeko na biso ya basi, otika babizaleli oyo. Onyokami na mwana na yo ya mwasi, oyo obwaka ye awa. Bamama amotema mabe, place aza pas à l'aise, elobela te eloko te, oboni mpela molimo mokusu. Obi nini? Ezalaki ya kofungwama, policier baboya po bafungola yango. Basipaki mama moko abanda kolekana, ateka badraps, azalaki kutu te polele. Mama nayoki ma alongoli drap nde moto afungolaki ekongo. Azali polele? Ah bon. Mama wana ayokele mawa, ateka badraps na ye, yango wana afiniki, ayoki mawa, afiniki drap po te mwana moi ebetaka ye te. Yango wana bapolisier sikoyo balinga nde kofungola te mpona moi. Ndeti biloko ya boye, biloko eza propre te, oyo eza motu. Depuis tongo. Nzambe apesi yo nanu mwana te, soki oyebisanga kombe bakoti nano na ndako ya mabala, baluka ta bana, balela ta ungeno ya pamba. Mwana so abimi daa na mokili boye, azala daa ya bato, ola na nzala te, ya propre te boye boye, eza kitoko te. Soso Nzambe akangi yo na mabota mpo oloba nini? Abota lisusu te, ndenge azala, ndenge azala, abota lisusu te, abota lisusu te. Tovandi no mpena lese, ozolia, ozwi mwana oyo kobwaka awa, mwana kufa. Mwana aza ange. Voilà, bande bozolanda biso de partout, toza na commune ya Kalamu, hein? Côté église ya pasteur Soni Kafuta. Donc esika nini baye kobwaka mwana moke bébé. Donc awuti kobota mwana, aye abwaki ye. Pendant 6 heures. Ntango soki ekozala bango aboya kokende. Ya solo, ya solo. Mwana awa. Saka jeune fana mtu akwaki mwana. Ah, po mwana wana mpasi obaluka fort, mwana oyo. Banda banda. Voilà quoi, babwaki mwana na mai ya Kalamu, bien aimé dans le Seigneur. Hein? Donc voilà, donc ezali na commune ya Kalamu, côté ya Matonge 3, côté ya église ya Soni Kafuta, bien aimé dans le Seigneur. Là, donc tozozonga, la police basali eloko moko te, Croix Rouge kutu baye te. C'était depuis 6 heures du matin, bien aimé dans le Seigneur, eloko moko esalami eza te, bien aimé dans le Seigneur. Donc voilà. Ok. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, sera seul comme dans un miroir, où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Moninga, eh, vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka, moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Ntango ekomemanga, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala ntango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala, po ntango eza komema. Ya Marie asi akenda ye, misa mongolo we, tala ntango ememi ye. Papa de baba si akenda kala, ntango eza koleka. Ale moloto we asi akenda kala, po ntango we, po ntango. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi, mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour. Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, un jour. Oh. Hey. Oh. Hey. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Hey. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour des départs. Yeah. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, que de tout mener, mener, mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces, laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Hey. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, perdre son âme. Eh, à quoi bon tout gagner, mais sera que vanité. Eh, à quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser, moninga, eh, verser le sang de l'autre, demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir, où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Oninga, eh, vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Eh, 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 yeah. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Vanité. Vaut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme, perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, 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 tala tango ekoleka moninga, moninga, tala bato bakokende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango yayo, etala bato bakoleka. Ntango ekomema ngai, ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende, moninga, tala ntango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala, po ntango, ntango eza komema. Ya Marie asi akenda ye misa mongolo we, tala ntango ebemi ye o. Papa de baba si akenda kala, ntango, ntango eza koleka. Ale moloto we asi akenda kala, po ntango we, po ntango eza koleka. Ata Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendo wazabanga he asi akenda kala, ntango eza koleka. Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala, ntango eza koleka. Ntango ekotika moto te, ntango ebangaka mokolo te, liwa abangaka mokolo te, abangaka mpe leki te, abangaka moto ya mbongo te, ayokaka mpe mobola mawa te. Liwa etango ayaka amemaka moto nyonso, moto nyonso. Ntango ekoleka, lengela bomoi na yo epa na Yawe. Ai, ntango ekomema, lengela bomoi na yo, mokolo na yo ekoya, okokende ndenge nini? Aïe, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, ninga, moninga, tala tango ekomema. Moninga, moninga, tala tango ekoleka. Moninga, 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 tala tango ekomema. Moninga, moninga, tala ntango ekomema, ntango ekotika moto te. Lengela, lengela bomoi na yo, tala bato bakokende, osala ndenge nini ye? Okotikala ebende te, okotikala ebende. Ah, le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomoi. Moninga, tala ntango ekoleka, ekolo nyonso bato bakokenalela mpona nini? Nalela mpona nini? Ntango eza koleka. Ai, ai, ntango eza koleka. Ntango eza koleka. Le temps passe. Oh, Alvine Beya, tala ntango ekoleka, tala ntango ekoleka. Nabongisa bomo na nga mpona nini? Bato bakokende, biloko nyonso ekoleka. Hey, nalelalela ntina nini? Natangisa makila, na boma bato mpona nini? Soki nyonso ekoleka un jour, nabanga kufa mpona nini? Soki naza putulu ya pamba, mokolo ezali nakoleka. Le temps passe.